Mazalaka mukie kuna pe mukie eh, ebeta crochet surtout soki azodiembela yoka ba français eh, regarde la caméra regarde la caméra regarde la caméra trrr, trrr, eloka soso tu mangu mangu ka moko. Golbert omoni ndoki. Ndoki yango nani? Ka ye wana ti. Ye wana. Nani? Azo manquer le roi de la forêt, oyo azoloba ba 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 insanité. Oboti bana batata mibale aza mwana na ye lindende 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 eh. Obeti na ye obeti na nga osali nde bondoki. Moto asali nga mabe voisin naliaka na ye voisin namelaka na ye aliaka be fufa mapata abule atrayi ngiama papa eh, eh, s'il te plaît ya ngiama panza tututu tutu e na makita na bango ozela nga ya pilora napesi bango kaka mbote na babetise na bango. Azalaka soso awumelaka te na kobwaka ru ka moko mangu mangu ka moko ru ale centre ya soso na bacentre ya soso ewumelaka te na koko. Regarde la caméra. Ka mpatu bonyoko, regarde la caméra, regarde. Mutualité misunga yo moko misunga tokate mutu lingala te eza ke yo moko misunga nga deja na sadere nde naza boye nakokende nga Turquie, Swede nga na Swede mame nasala effort naluka maladi nabelaka mpo nga nasi na sadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà, misunga ya Grâce Mandela la pétrolière quoi. Donc euh, ngai nasi na sadere et puis bamisie na nga tout baza mpe kuna na kosenga bokende kuna parce que ngai moko nasi na sadere na bamisie na ngai misunga ya Grâce Mandela la pétrolière. Misunga misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na bamisie na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka, so mpe esengi ebima libanda ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grâce Mandela. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. partir ya le 1er novembre. Tala cadre kitoko oyo esengeli yo se détendre na ba week-end oyo. Yango oyo! Chez Djongade. Chez Djongade, batieli bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te. Po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi, ngulu oyo kosepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te, ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke pe na eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto. Kasi chez Djonga 2 ezali kofongama kaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h ti 5h, samedi à partir ya 12h ti 5h pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani bino te, tango oye chez Djonga 2 okosepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na miziki ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobanda kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4, ye moto abanda kobeta. Pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis, bango nde bakosepelisa bino na barumba ya kitoko. Pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo, ye nde moto abanda kobuka bino panzi na ba danse ya elengi. Po na bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage to cérémonie moko boye, bokoki kobenga na numero oyo plus 33 63 54 75 181. Chez Djonga de awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa. C'est naturel au soin. Voilà, très heureuse de vous retrouver sur Fimbu na Fimbu News avec Ken Penapito Palais. C'est Laura Choumawete, bébé de la presse congolaise, KNM Sabino. En tout cas, vous informer, c'est notre devoir. Donc, Laura Chou, apparemment, nous avons Laura Chou, Laura Fimbu na Fimbu, Laura Chou, Boye. Donc, tout est cas question mark. On est toujours là sur Fimbu na Fimbu News. Mais avant, je suis avec Goldberg, Goldberg de Wenge Musica à Maison Mère. Alors, l'orchestre cher de Werrason, le roi de la forêt, papa formidable, Igwe, dans autre bien, comme bébé, le grand formateur, oh, il y a Bimisa, Bimisa, Fula, Fula. Donc, je suis avec Goldberg, Goldberg, Théo Solana, mais avant Eliezer, avant fond la caméra, s'il vous plaît, permettez-moi de dire un grand merci et grand bonjour à Formula Souka Papi, le roi, la carte illimitée, Bilanga Hero, la carte illimitée, Formula Souka Papi, le roi, Bilanga Hero. En tout cas, Nzembo Kitoko, belle chanson, oh, et Mbaïbe, on a Nicodème, Coco, Coco, ya Formula Souka Papi, le roi. En tout cas, je Ndombe, Premier ministre, HPR de Junior Moussoukou, prêtre, les Kabos, Aza Boss. En tout cas, Babi Kalamingité, to savourer sous son déjà, parce que na YouTube, déjà, Nzembo, on a Tokos. Un grand merci à Maël et Solengo, Motema et Toto Mirambo. On est ensemble, Toto Mirambo, Motema et Solengo. BBC Dumbi, Élisée Ifaka, la maman de Dorciel. Tous vraiment ensemble. Maman Claudine Mouyaya, Jimmy Mambika, l'homme fort. Jimmy Mambika, l'homme fort. Audrey Mbou, je te salue. Diez 31, Diez, on est ensemble à Io déjà. Goldberg, sans oublier Michel et Bondo. Goldberg, bonsoir Bonnie. Bonsoir Laura, Laura Chou, Laura Chou, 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 Chou. Et moi, je suis un artiste Goldberg. Voilà. Obalinga patron na liboso, le roi de la forêt. Obalinga Goldberg. Voilà. Alors, ba mbote tout na bat balinga Goldberg. Et Goldberg, nga perso na yeba Goldberg déjà na orchestre ya Ferré. Donc koko se voilé face té. Et du coup tout le monde a Goldberg na Wenge Musica à Maison Mère, ya Werrason le roi de la forêt. Tout le monde a Goldberg à Boaka na Wenge Musica à Maison Mère. Et du coup Goldberg au Boaki lindende. Mais to to vendre la mingi na cri wana oyo Boaki. Oyo ekangi. En tout cas, moi je te félicite, félicitations déjà. Encore, Mais yebisa biso nanu banda au banda place aux alana ti aux aboye. Goldberg a changé nani déjà. Laura Chou le bosso salimo erreur moké parce que nga outi pas ex patron na ngai Godesi le fombo. Na bi place nga na yeba. Place yeba ngai mais nga na outa de faut faire voir na bateau ba la biso nga banda pas le fombo. Mon le fombo habite avec les seuls on habite guitare. Apparemment fula mate kuna après obima na faire. Mais oya ndenge nini yebisi rwana mama ba YouTube alaki te. Oya ndenge nini ba caméra yaki elaki nango. Yebisi. Koza honorer na mwana Isaïe 54 tout armé forgé ko ba biloko na ngai. Yo yebi yebi ni na mesana ki ba nini c'est na bandi na fungoli mba moko. Mais faut faire voir bango ba comprendre. Après pa Lofombo nde nayaki mama Wenge Musica Maison Mère. Te Golbert, zela na apparemment osauté place moko, place oyo esali ke non, peut-être ya mosusu bafan mpe bayeba o makasi. Ngai nabi keno nayeba o pa Ferre, ozalaka na ceinture no oyo tomoni yo mpe lelo ti lelo ozalaka nango kaka. Sikoyo toyo omona yo na Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo na baGolbert oyo ya Ferre Gola, place azalaka na Golbert ya Wenge, ochange na nini? Omoni Golbert ya Lofombo wana, ye wana moto akoma ya Golbert pa le roi de la forêt. Ngai nayaki na kombo na ngai Patrik Etats-Unis Miracle. Bato bayebi ngai na kombo Etats-Unis Miracle. Bango sikoyo nde etroublaka bango. Ntango na ye Wenge Musica Maison Mère, le roi de la forêt atali mwana oyo aza jeune oyo ayoluka mosala kote bambiaka baali, ozomona nde ye opesanga kombo Golbert. Kobanda kombo wana, apesanga kombo Golbert, alingaki apia ngai ceinture, mais agelaki yango moke. Ozo comprendre, ezalaki kaka na maboko na ye. Nasala effort na ye, oyiba ceinture naki nango palin. Si nabenga papa na telefone, alinga répondre ngai, tazwa ngai yo ceinture wana, ozwa yango ndenge nini? Ofa tosala ni makambo nde bomoni na likolo ya lindende natie ceinture, ozopa po eloko wana mati nango. Bato ebele baobenga na bakombo ebele, mais eza mpe lindende nyonso eleki na linde. Zela na apparemment olingo otanga koma place yo outi, place oyo nga nayeba yo. To se voiler face te, Golbert. Bainternet baota biso, baza bazoba te. Jimi Mambika aolanda biso. Nayeba oyo na epa Ferre, tomona obwaka bacri, tomona baanimateur bazali ebele. Apparemment ozalaka étouffé, yango ozolinga otanga te ou quoi? Te, lo te. Moto ayaki étouffé, obanda cri manje bakane ya munjila balingi ngoma dia mata banze makane ya moto aza étouffé, obanda cri te. Ko bakanda na tozala nango pourquoi? Te, bakanda eyali. Bapesa chance te? Bapenga chance te nde ninga na ekanga kue avandeli te. Biloko wana nyonso wana, baopenga chance te nde na baétouffe nga nao na nini? Maman, tu reconnais ton père, place ozalaka asalaki non, bato bareconnaître bakina bacri nao plutôt. Normalement nga aza ingrat te na bato baotala nga, bayebi ngai, babengaka nga naka timide, mais na podium bakomprenaka te ndeni bazwaka courant. Omoni, timide eza makambo na biso ya babotama. Biso toza bana oyo te baleka wenze boye te. Biso toya bacaméléon, toyaka moke moke ti osutuka. Mais ye kaka moto asali makambo ye wana, ozomona. Donc na barespect na bango, bango baza bagrand, bazalaki mpe wana afa babiso toya, ozo comprendre. Mais nayebi te eloko nini oyo esalaka ebebisa bango motema, mpo ngai nazwa nkombo ya Golbert na monoko ya ye moko big boss, le roi de la forêt. Nayebi te, tanto bango baka na bakanda nde bazwa bakombo te, ozomona. Bon, ngai nayebisi. Ye mpe azwa chair de te, nazoba na ye te. Mo place nakiti na badépartement ya baanimation, na bandenge barespect mpa na ye, oyo bango bagrand frère na biso. Et puis na ye okolandisa bamakambo oyo si na sotai de mwa mwana. Voilà. Alors Golbert na animation, Golbert, tomona ko pena ke non so machi, nga na ko se voiler face te. Nga na ozala nga drobi, tomona Golbert ke non so pe no yemba to santara m so ba nuance ya mwa Bill, mwa Bercy na ndenge okita. Est-ce que tu reconnais ça yo mwa place ba yebisa? Te, nga na Golbert. Ah yeah, nga na bwaka ba Esaïe 54 série wana. Eh, série wana bango baobeta nanu te, oyomona. Elora tolingaka bapolémique na baémission kitoko boye te. Émission komi trace, tolongwe na babanalité ya babalabala, tokomi sikoyo na nde oyo ovandi boye, nga navandi boye, ya caméra epeli minda boye, omo te trace. Donc Golbert, oboyi oboyi bato natangi kombo, oboyi Bercy, okomment mpe Bill. Nga na répondre oyo bien. Nabi kaka no tozwaka na banuance. Nga perso nazwaka Golbert na banuance mwa boye, mo mwaki Bill, mwaki Bercy, mwa Lora Chou, omoi litoi na yo eza litoi mpe ya moko ya peuple. Soki oyoki, omoi na baémission kitoko boye, tokende na biso na bakombo ya bato te, epo esala bato bien. Obanga Bercy. Ozomona te. Nga Golbert, oyebi ke ceinture ti lelo, moto azwi nga ceinture anao te. Mais kala mingi peut-être bango baobimisa mi ange mi démon. Omoi kobanda baplace yo otangi nga wana, Golbert nayebaki yo pa, ozo comprendre. Mais na minute oyo, ozo comprendre, banda kala bazwaki ceinture wana te. Mpo na nini ceinture na monde animation? Toza tosala mpe animation, hein? Mais tomona Bill apesaka nani ya Madoka, apesa ye brassard, abotoli yango, apesi Bercy bilo mwa bongo. Mais yo ki ceinture ngo tomona moto apesa yango te. R déjà Bill Clinton, le roi de l'animation, oyo Arafat DJ areconnaîta avant sa mort, du coup apesaki bongo. Pourquoi pas apesa na Nga nazala va Rafaki, nayebisa yo, nga nazala va Rafaki na ndenge mabe te. Honori na mwana seri wana, nayebi te Arafaki, nayebi te na ndenge mabe te, mpe ya son âme. Ozomona, toza bato moko boye, mito esalaka mpe ya son âme. Nalukaka rando na bango te, mais nazalaka mayele na bango. Apparemment likambo ya brassard wana edérange baanimateur ebele, dérange. Brassard eza na bamabale, équipe mibale oyo, équipe oyo ezobeta elati bavares, équipe oyo elati vares. Omoni équipe oyo mpe kolata mpe brassard. Ceinture mpe ezala likambo ya kati. Kasi ngai na ye na kashe na animation, obuki boye, nabuki oluketu na spi ebele, nabuki bango. Oyo babetaka Fally, le roi de la forêt. Alors, Golbert, babungi. Voilà. Alors Golbert, totanga avant tovandela lindende, parce que yango nde mpena moto esalaki non naluka yo. Oui, donc avant tovandela lindende, Golbert, na baanimation, na baanimateur plutôt, oyo babwaka voix na yo, tomona babile bazala balofu comment bajuna mombafu, baza ebele ebele. Golbert, lelo otanga balégende moko oyo inspira oyo neti nani? Ah, baebele, me baa mpe moke. Me ebele na nani, na nani? Eza na fi bambebwa, baebele, baa mpe moke ebele. Si na otanga, na otanga bandeti bavie na biso bamboshi, moto abimisa, moto aye acontrane ndombolo te, maye na ndombolo aokamwa e ekinda mpe na animation. Oyebi babiloko ya bongo epata na bandesi ngai, matoi na ngai epata ngai. Soki toye na Mboshi Lipasa, toye mamo na vie na biso Al Pacino mpe ya sonam, omona Al Pacino azobwaka mongongo etonda ntina suka lokola mongongo eyokale, me ekende na nuance. Soki tolongwe mpa vie na biso Al Pacino, namona masa na nga cellulaire mpe ya sonam, ozomona. Bon, nayebi te, déjà trois wana, ça va. Wana esprit oboya obi monde toza, za na expliquer obi monde toza, monde ya musique. Non, naboyi te. Monde toza, Bill Clinton déjà areconnaître papa na Werrason place yo ozali, mais apparemment otanga komba Bill Pepe oreconnaître ki légende na ye te. Bolimbisi na bafanatike baotala ngai, Golbert aboti maseki te, Golbert azaka nde boyebeli ye, mais na otanga oyo ezobima na ame na ngai. Omoni Laura Chou aza mona respectaka ye makasi, asala baémission na ye kitoko. Otomona tokende baémission teke Laura Chou, navandelaki émission ya biso boye, nakende yango ntina suka boye kaka émission bakomba bato, tandis que nga na Golbert napesi lion so osali baje na babuku eluketu na spire sikoyo tokende. Voilà, merci. Alors bainternet na bakombo otangi, nga natangi bakombo oyo ozaki se nayoki Mboshili à part mpo nga na libanda, nga na Kinshasa libanda, Kinshasa Europa monde entier. Omona place naza Kinshasa Europa, place wana nafandaka, mais nakende olukela nga bafere, nayebi te. Nabi baomata eloko eloko etrouble bango motu, baomata nini? Nabi baomata soki baomata nini? Golbert, tozongela, tofanda sikoyo papa grand pote Seleo, parce que ye pa banzela ya moto ayaka na mawa. Mais si le reconnaître papa no te Werrason? Te, loin de là. Nga aza abuki na carré. Oza oza problème na Bill Clinton? Te, rien. Ah, Bill Clinton aza moto apesi banzela, omona apesi banzela na mboka oyo, aza na baœuvre ebele na ndenge wana. Oza mpe parmi bana na ye oyo balinga. Loin de là, yaya nayebi te. Tanto eloko na bape na ndenge mabe te, seri nga na obwaka honori na mwana. Tanto yo mpe otanga mpe bachiki Lora. Eza problème te na ndimi. Oza sikoyo seri wana. Lelo sikoyo Nzambe asali grâce abi te, Lora mpe fatuna wa mituna, orépondaka ye mpo émission ekei bien, mpo oyemaka monde mpe évolue. Basérie wana ba 2000 et quelque nasalaka mpe déjà te. Omona mutuna otuna wana, orépondre oyo bamalamu na bango, parce que nayebi baza bamoko bapesa banzela, mais na banzela na ngai naotangeli bato lokola baneti omoni se na bi sele yo, parce que aza mpe ndambu mpe ya idole na ngai. Ozomona biso bamama na biso babandaki déjà ere oyo lavelinga forme, aoyemba banzembo mo ya mawa, eyembeli na bamama mpe wana otikala. Mais sele oyo ayaki na biloko wana na ndenge mabe te, koboya patron na ngai, patron, ex patron na ye azalaki patron na ye. Bon, ngai nayebi te, ngai nayebi biso toya bana lozito, mais soki tokutani. Tu défends, oh, défendre drapeau ya Wenge Musica Maison Mère te, parce que c'est le déjà il reconnaît pas Werrason, tout le monde ayebi yango. Bon, omoni, omoni, omoni Wenge Musica Maison Mère eza tak mobile de vibranchen. Omoni se nga de na l'équipe Golbert, nazwi occasion ya répondre boye parce que yo moto otuni ngai. Voilà. Donc ozo comprendre, nga na motu soki naleki nga fona grataka nde biloko ya Wenge Musica Maison Mère. Souci, merci beaucoup Golbert. Ouais, tokoma na tovandela sikoyo lindende. Otanga mpe bato te ya. Nga na opesa micro ka ye moko. Mpo na Zaiko mpe ve na biso aza kuna. Nani? Komona ekimba yanga to ve na biso na Zaiko. Okabwaka. Ve na biso Dudu, ve na biso Dudu, tozwi su ve na biso oyo anabwaka na Big Star te, yo mbala ozomona baleki da ebele. Bato natangi mpona Wenge de asina, natanga na otanga bango nyonso babwaka bien. Donc fona tanga elo bato oyo nga nayokaka oyo mpe na asina. Moto atindika tiaka. Omoni. Na comprendre yo, merci beaucoup. Alors tofandela sikoyo lindende. Golbert, nga personnellement ere nayoka lindende, parce que nga alobaka ngo bana na yo mokomi na bana bavoisin, lindende, lindende. Lindende, lindende, lindende. Oboti bana batata mibale, aza mwana nanye. Lindende, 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 lindende. Obeti na ye, obeti na nga, osali nde bondoki ye. Lindende, lindende. Okia bana, kia bayaya, kia mikolo. Bana oyo baboya toli babengi bango bateti. Lindende, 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 lindende. Naye nde ezalaka mobimba me nga wa libala esili nga nayekoli bilanga ye. Lindende, lindende, lindende. Shipera, shipera dishikurupa, eh, eh, dishikurupa Michel Ebondo. Kote wana ozela ngo moke monango supu supu mwa maboko esala mpe bien. Voilà. Merci beaucoup donc Golbert to to le bana oki na beti po bo comprendre que na tambola na bayaya nga azaka na bayaya. Voilà. Nga azaka na ba nena na na ba momi na azaka na bayaya na azaka na ba masa na na ba petit. Ba olinga jamais na tambola na erreur. Na tour ima baza wana hein américain Sadou de Sekola Ali chef à population Pelé Makaya azwi ka ndamba la vocation ya nango. Hein nana Michel Yebondo nana Sadou de Sekola nana Yemoko Tacho Moseiba nana Yemoko imbattable na otange na suka na otange suka. Voilà, otange na suka to to évoluer na ba question. Voilà, to évoluer na ba question. Golbert Lindende, Erda na yoka ki Lindende wana en tout cas nga personnellement quand na loba ngo na ba internet que non biso ba lora chou biso biso ba lora to kende biso ba lora chou ndeti nga personnellement lora chou bébé go en tout cas naza accro accro na YouTube. Donc elle na mona que non formidablement ba tiango ba larguer yango sur YouTube. J'étais censé yo yoka ngo pe yo télécharger yo na bana yoka musique. Du coup na yoki générique formidable, to yoki mwinda, to yoki ba kokoko, to yoki banje wa café rumba yembi. Et du coup Golbert tomoni lindende wana obwaki ke non bana bazanga tole boti bana batata mibale apparemment nga to kenda to zala siko na malembe obika crâne luki ba problème. Nande na bisi bonga tambola na bokebi. So tambola na bokebi te carrément oza lindende. Siko o s'inspirer na nini parce que to mona na monde na biso to kotanga ba kombo te donc en tout cas faut to pesa ba respect. Non mon frère, yo kanga nanu te. Oh mais pourquoi yo lingi kaka yo loba? Nayebi bien ke naza na retard. Ce n'est pas moi, eza mutuka nde eboyi kodémarrer. C'est bon, c'est bon. Yo, mwana, longola mutuka basi. Non papa, naza mwana te, naza boss. O mutuka na yo. Yango nde eboyi kokende. Boss, solution esi ezwama na kati ya RDC. Compagnie Dieu existe. Compagnie Dieu existe. Tokende. Dieu existe compagnie, vente et location de voitures de luxe pour vos mariages, collations, anniversaires, même bino ba vacanciers. Nos adresses, avenue de l'Équateur, numéro 10, 13. Référence, immeuble Cavalli Center, Kinshasa, Gombe. Contact, plus 243, 99, 99, 95, 131, 09, 97, 622, 045, 081, 33, 34, 662, 089, 63, 42, 807. Na compagnie Dieu existe, boss azui camion de luxe. Accueilli, accueilli, accueilli. Eh, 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 eh. Dieu existe, c'est très amusant, hein? Et c'est formidable. Parce que Golbert, ok, tozonga. Ozwaki cri wana otalaki ndeka monde ekende to ndeni. Ngai ngai na olinga okomisa ngai. Ele wa il est rai. Natali monde ne ezokende. Il est rai sokoto dienga di montwe ebeta crochet. Il est rai sokoto dienga di montwe ebeta crochet. Masalaka mukie kuna pe mukie ebeta crochet. Surtout soka zo diembela yoka ba français regarde la caméra, regarde la caméra, regarde la caméra. Trrr, trrr. Eloka soso tout. Mangu mangu ka moko. Omoni debsanga. Ka moko. Aumela. Loka biloko yo olukela na mboko yo. Regarde la caméra, Voilà. je dis bien. Partout bonyoko, je dis bien Golbert. partout bonyoko. Wa provocateur, hein. Ah, omoni. Lindende na pesi bango message. Ezela non. Crochet, eza crochet ou tu bois kana, regarde la caméra. Il est rail. Apparemment, Je dis to, bien, il est Zela, rail. s'il te plaît. Toki omona video moko ecircule tosola tant que mikolo. Mama video nga kutu mama bateri. Regarde kabwaka soso. Soso eza nani? Eloka soso. Nga vana na bango te yo vana na bango. Azalaka soso awumelaka te na kobwaka ru ka moko mangu mangu ka moko ru alessandra ya soso na bacentre ya soso ewumelaka te na koko. Regarde la caméra. Ka mpatu bonyoko regarde la caméra regarde. Mais non, oa gentil te hein. Ozeli moto asali makambo na ye après du coup yo osali chroniqueur bosisa biso baproblème. Biso te, nga te mona pousse yo bwaka cri wana ti Golbert avandaki mpe natali amoni bavideo ti ecircule bavideo ya basex step ndenge ecircule osalaki apparemment esepelisaki yo, mais du coup toyoka babike non, eloko ekweli moninga yo mpe koseka te. Golbert, yo mpo wana basi na poto, je sais pas trop wana bato te. Nga moto makambo wana te, nga tia ballon na centre, okomona ndenge na joue. Yo ofilmaka te pendant le sexe par exemple? Te, omoni sikoyo nazobwaka bayaya bandima ngai te, nyonso eza makambo. Nazobwaka bayaya bandima ngai te, nyonso eza makambo. Nyonso nasali bamoni nga niama, nyonso eza makambo. Moto asali nga mabe, naliaki na ye, nabimisaki ye, aliaka mpe fufa mapata abule atrahi ngiama ya ngiama panza boroyo ye na makita na bango panza panza ngita na bango panza boroyo. Omoni, yebisa ngai biloko biloko oza koya. Oyike oza matumboli. Nazobwaka bayaya bandima ngai te, nyonso eza makambo. Na pozo question suka na bacri outi obwaka, du coup opesi nga mpe mbala moko question, s'il te plaît Golbert, okoyokanga, okoyoka question nanga? Vas-y. Merci Golbert. Tomonaki bavideo ya sex tape ecirculaki sur réseaux sociaux. Comme nazwi Golbert aza mpe parmi bacollègue na tokoloba, malgré asala carrière na ye solo, aévolue na coin na ye avec son na orchestre na ye, badanseuse baza ebele ebele, aza mpe responsable na coin na ye. Mais du coup tomoni bavideo peut-être ecirculaki ya Héritier oyo asalaki avec sa copine. Du coup Golbert, okoloba nini? Okopesa conseil nini? Namoni ozokomisanga lokola nga nango mi professeur na bango. Des conseils, oza moto, oza mobali, c'est ton frère. Natanga mpe na ina te. Nga natanga na ina. Sikoyo yo moto otanga na ina, zwa mayele ya bato ya bayina, memela bango. Nga zo makambo etaliki ndenge nini il est rail. Natuni yo question par rapport ye aza musicien, yo mpo oza musicien. Bango tu bakoma. Conseil ou soit esalaki yo ndenge nini video wana ero, parce que ekomaki na batelefone na tout le monde? Namonaku makambo wana kutu te, nayebi mpe makambo wana te. Loka komemisa ngai ngambo. Du coup kasi pesa conseil na baoyo basalela yango. Moto asali nga mabe, voisin, naliaka na ye, voisin, namelaka na ye, aliaka mpe fufa mapata abule atrahi ngiama papa. Eh, s'il te plaît, yangiama panza tututu tutu e na makita na bango ozela nga pilora napesi bango kaka mbote na babétise na bango apanza kaka. Eliezer, voilà. Yo avi na ngai ya palais ya ntongo. Alors nayoki mpe mwinda, tokende na mwinda. Golbert, omoni ndoki, ndoki yango nani? Ka ye wana ti ye wana. Nani? Azo manquer le roi de la forêt oyo azoloba bainsanité. Moni tokende bafanti te. Le roi de la forêt aza moto apesi baénergie na bamare na biso, baza na basa mabele, bayebi mongongo na ye, bayebi basavoir faire na ye. Ozomona, donc eza te lokola soki moto asexu oyo komoma noti ke moto wana ne keba aza lion. Soki ngai ti lelo ozomona nazokengedila parce que naobanga otala misu mibale, fo nakengedila kamu kamu sokoli musokoli mukengedile ezwa mpe ngai. Lindende linde nga mona mpo nalinga yango. Golbert, oyebi ke toke tozonga, tomona basele oyo bazala na oyo bamingi na animation. Oui, nga natanga na nga bakombo. Tomona basele oyo bazala, babile bazala, tomona bahéritier bazala, bato bayemba. S'il te plaît, yoka question na nga, pardon. Bon, totanga bakombo na bango. Tomona bamusicien ebele baleka na bamusicien ebele baleka na Wenge Musica Maison Mère. Bamosusu bayemba ba 100 ans tomotondele, bamosusu bayemba baya Werrason oza ovanda na kati ya motema na ngai na cercueil, bayemba yemba. Du coup yo mpe odéfendre Werrason, oyebi ka non mwana boya toli yo mpe oyembi na kwana olindende. Est-ce que Golbert lobi okokita mpo finga Wera te? Loko nga nabeti 12 ans. Image etikalaka oyo YouTube. Nayebi, nabeti 12 ans ya lokola nga mo Patrick na oloba siko na Golbert. Nabeti 12 ans. Eh, Patrick obeti 12 ans, pas le roi de la forêt, ozoyeba. Eh, nga Golbert nabeti 12 ans. Ba 12 ans na ngai nafandi natali moto aza na mokongo abimisa bato, eza le roi de la forêt, avancer te. Moto aza na éclairage, moto aza na lumière, moto aza na sagesse, na ndenge oflate te. Ozomona 12 ans mpe nakoki mpe yoyebi avancer te. Mais na 12 ans wana nalinga nabeta kaka na mayele, nabukaka na carré te, mpo nga mpe bapesa nga pele na ntina matisa likolo. Mais mpo na jouer na intelligence, so bazwaka mayele mbala moko mbala moko te, yoyebisa fo atala baninga na ngai bakweyaki ndenge nini na carré. Ozomona nalinga te nasala biso bamasa na ngai basali nga naza ti lelo naza élève. Bamasano lelo, bamasano bazalaki na orchestre, mais bakenda bakoma bapatron na ti orchestre. Lelo naza élève, baleader. Naza élève na bato baotala nga na palais, naza élève, naza nano koapprendre. Eh, Nzambe na akomisi nga monsieur te, na mikomaka monsieur na makasi boye kosala mouvement eza bafantique te, kozwa bainstrument, koloyeba sale, ozo comprendre, koyambaka bino loka, surtout loka yo nayebi kozalaka no dépense ebele te. Yo ocomprendre ngai, mosu ocomprendre ngai te. Loko ayebi kaka komela mai na ye asere ceinture, mais mosu ayemaki eh, Golbert yebisa ngai eh, bakamwa ngai suna ngai moni na mikamwe. Pardon, naza na bacarrière ebele pembe na le roi de la forêt, naza na barespect ebele pembe na ye, naza na besoin alakisa nga mpo ngai na nayebi te yango wana. Alors wana sikoyo Golbert alobi comment? Patrick olobi na Golbert. Patrick alobi na Du coup sikoyo tozonga na Golbert. Ça te dit quoi ere omonaka ke non, baoyo bazala mpe na Wenge, lelo bakoma kofinga Wera, lelo bakoma koboya Wera na bandenge na bango par rapport à musique, bazala na mwa reconnaissance wana te? Ko yo Golbert pesa sikoyo conseil, esalaka ono nini personnellement? Te, nayokaka mpasi. Omoni tosalama ya baekolo nde ezokende te. Omoni lelo mpe baya mosusu bango mo baomifingisa, bafinga, bafingisa ekolo na bango. Omoni soki daya moto oyo conscience no eyebaki moto wana akabela ngai ya trop, est ce que yo bando osalele susu simba te, simbi te, pardon, simbi te. Conseil na opesa bino yaya, tobalaka lilemo, tobalaka lilemo yango wana kaka, tobalaka lilemo afe koma na mbebo ekoya ndenge nini na matoi ya bato. Nga mpe nabudaka mpe nabudaka na musique, nabudaka na musique, non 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 non, oui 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 oui. Oma nabude mpo nayebiki mokili esalama na non na oui. Nga naponi na nga non, bino boponi oui, mais eza mpe na mokolo bopona oui, nga na bapona non, eza mabe te. Tozoyeba kaka koloba na mikolo. Esalaka mpasi so omoni ke non. Nayokaka bien ti fort, namonaka baya wana bana bacomplexe, deuxièmement bana baignorant, troisièmement bakiselanga. Golbert, lelo mpo tochite, lelo tomona ke non, Fally Ipupa, tomoni ke non, oyo azala même pas na Wenge Musique ya Maison Mère, mais du coup tomona ke non, Fally aosala makambo ke non, promotion ya leader no place osa azoposte. Ngai aloba yango, nazalaka accro na YouTube. Aoposte formidable na page Instagram na ye. Fally azolobaka bien Wera, du coup mpe Wera na coin na ye azo reconnaître que non, Fally moko azalaka, aza king ya musique. Golbert mpe, tant que Golbert, est ce que oreconnaîtraka Fally wana mpe azali? Na jetele bafleur na boloba ebele parce que bato mosusu baloba na ndenge ebele. Na jete kaka bafleur, eza lokola nde mpe na jetelaka mpe Fabricas maye sofa. Voilà. Eza mpe nde na jetelaka mpe aye. Omosi na matanga bango baoleka na jete bafleur na makambo wana oyo esoli na ngai. Bakontinue kaka bolamu, basala mpe kaka bolamu parce que bolamu nde eza nde epolaka te. Omoni biso lelo totanga ba Michel Yebondo Amaya, napesi mbote na bana Lwanda ntango na bishipera dishikupa Amaya, boyebi mpo wana na bibongo biso tosengaka kaka dishikupa. Eza na kanda te. Merci beaucoup. Ouais. Un grand merci à Glody Lunda, mon pote. Glody Lunda, mon pote. Moi, na Panama, moi, na Paris, na Kacha, ba pote, wana, babi mikolo, on dirait malili, ya, ya, ya. Mais ça, quand on a ba climat, ngo, Glody Lunda, mon pote, déjà, yo, déjà, Jim Mambika, l'homme fort. Laetitia Lemungo, Moté Matoto, Nami Rambo, on est ensemble, Élisée Ifaka, la maman de Dorciel. Alors, Golbert, remerciement, babi, sans oublier, l'hôtel Mouchimi. Hôtel Mouchimi, un grand merci. Beau cadre, non, yango yo, cadre mo kitoko, espace, espace très bien aéré, en tout cas, beau, sur Kabamba, hein? Kabamba Wanga, en tout cas, bana poto so boye, moi tout. Bolukanga mosika te na hôtel Mishimi. Moshimi, bolukanga mosika te, pardon. Ouais. Alors Golbert, remerciement, bambote ya bato balingaka yo, tosukisi na lindende, après nga na clôturer. Lobaka. Voilà, donc un grand merci Hôtel Mushimi. En tout cas, merci hein, merci na ndenge boyambi fimbu na fimbu lelo et puis toyambi Golbert, merci na espace. Un grand merci à Michel Yebondo. Un grand merci à Glody Lunda mon pote. Toza ensemble famille la souka papi le roi la carte limitée. Donc coco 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 déjà. Ouais. Golbert remerciement bambo na batutu balingaka yo après osukisa biso na lindende nga pe na cri na nga nde yango wana. Napesi mbote na bato nyonso oyo balingaka Wenge Musica Maison Mère parce que attaque eza na bango. Ozo comprendre? Nabosani te Bodrigue Lukoki, Feli Ababu, pourquoi pas honorable Edi Yeli. Mpona nini te susu chuchu na malomba konda na niveau ya Luanda mamuke puis dia champion Eric Atema Paduma Samba Nsuka nabosani te ba ceinture na nga mpe na na bango nabosani te susu ye mo Achard Madila Bundesliga ye mo susu tonton Lucianga ye mo susu tonton tonton Chamuna Palace ingénieur Billy Feta na niveau ya Kisangani kuna les amis de Golbert bosala toujours makasi ozo champion fira na bana otanga na suka champion fira imbattable dosaka mpe koya ya champion fira avant aussi ça avant aussi ça aussi alindende mais eloko moyo elinga susu parce que obanga te kunjardo aoya wenge ebangisi yo te te bakunjardo nde bazaosu bafini yo bayebi nga oyo lindende yo okufa honorina mwana padusa frai kala lelo te kala koyeba oui mais travail po kunjardo mpe abwaka place ozala na ba orchestre yango nini oyo abwaka jet loka su naleli émission fort émission oyo eza kitoko emoni kofanda pembeni ya basardo des écoliers kunjardo mpo amasta na yo bon c'est na miniti te fo kobanga na pembeni na batourema bi américain pele makaya charge ya 4 saisons justice société nabosanaka te basi mobimba ya lopori oyo akompagnaka na musicien na bango. Prostate eza maladie oyo eza na makambo ebele, mais na 2 minutes oyo nakoloba kaka ba points essentiels. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa. Balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus mpona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi, mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 ans na komata oyo bakokoma na difficulté ya kosuba. C'est-à-dire papa soki amoni déjà oza kosuba, masuba eza kobima na vitesse te, oza kosuba, masuba eza kobima na denzela, oza kosuba, posa ya kosuba eza lisusu te, eza osila te, mais masuba pe ezobima te, yeba ke no papa ozo développer déjà prostate. Prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle. Donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite, donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana, oyeba ke no oza déjà na kati ya prostate wana. Prostate wana traitement nango ezalaka kaka opération, opération, mais na cabinet docteur Hakim toza na traitement sans opération ya prostate. Quel que soit oza kosuba, masuba eza kokende su na vitesse te, ata 1 mètre ekomaka lisusu te, oza kosuba, posa ya kosuba ezosila te, yeba yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Chebi José, ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760, ou bien osabonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel, wana okozwa traitement ya prostate. Donc tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle, prostate wana ebomaka, prostate wana e ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim. Moni baya wana na ndenge mabe te, basala pe ba travail na wana ba boulot na bango, mais basika na pe na beta nanu pardon Donc aya te atika yo beta. Na bina moni ndoki. Bo banga. Aluka musala yo baya ata tiko na nde. Na bina moni ndoki wapi? Ndoki on petit siko yebisi biso. Bo comprendre ngo. Nga na bwaka musique ya mbwakela te, azalaka nde kaka masi. Obwaki da mbwakela po toyoki obwaki lindende, obwaki omoni. Lindende oyo ozongo nini mbwakela? Mbwakela oui, eza mbwakela makasi. Omemisaka makambo na bato baotala ngai. Ba question ezalaka ya ngami, ba réponse ya yo. Te naluka makambo te. Nde baza wana. Fixation ya lindende, Eliezer to chite non? Shipera, shipera di shikupa. Mais di shikupa, Michel Ebondo amaya. Mais omonango supu, supu ya komeka. Tu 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 badiota, badiota ba finiero so bayako. Mais omonango supu, supu me ya komeka. Prince Mobola de Kabinda, musogoli, musogoli, mukengidile. A togangaka te mpo oyebi awa eza lokola tochauffe kaka nzoto. Yoyebi siselanga. Ilera isokoto diyenga di mutwe mais azalaka mokie kuna mpe mokie ye, surtout soki azodiembela, yoka bafrançais: "Regarde la caméra, regarde la caméra." Ru soso mangu mangu ka moko ka moko sizalaki caméra te, mais natelemi po kote kuna yebi kaka. Merci beaucoup, Golbert. Aussi na mabanga mabanga, non? Ouais, nabosani te. Ola, ah, Ola Rolls, ah, mwana poto atongo. Voilà. Maître, maître Bodissé abeta trop, nayebi ke nde ozobeta bamindele, ozwa bamédaille wana. Merci. Voilà, un grand merci à toi, Eliezer, bébé de la presse, pour la image kitoko. Un grand merci na assistance, il y a tout le monde. Un grand merci, donc, bah, cri, bah, propos tenus et de Pankanaye Goldberg, donc mon invité. Moi, je fais que mon travail. À boire qui que non, à la muke, na muke, je sais pas trop. Donc, ils ont juste crié. Voilà. Problème. Voilà. Jimambika, l'homme fort, on ensemble, dièse 30, dièse, yo déjà. Naza mutu. Omoni, tolongaka te, loba mabe liboso ya caméra, nsima tosenga bapardon. Non, nasoli na bino na oyo bino bosoli na ngai. Donc soki boboyi toli, bokomi bateti. Soki oboti bana batata mibale, amwana nani obeti na ye, obeti na ngai, osali nini? Ya bondoki. Osali nini? Osali bondoki. Apres nakimi mamo na Lwanda na bishipera dishikupa amaya, tokutana lobi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Un grand merci à Eliezer, le de la presse, pour l'image. Abonnez-vous massivement sur Film de Film News. Ne serez pas déçus. Donc, bébé Guazawana, Josman Yamalika, déjà, il y a palais. Voilà. Aussi, c'est Mabanga, j'espère. Na si c'est de calme, yo te moso. Bamba. Merci d'assistance à tout le monde. Merci na beau cadre, Hôtel Mouchimi. Un grand merci à Formula Souka Papé, le roi, la carte illimitée. Audrey Mungo, on est ensemble. Bosé Belé, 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 Belé. Donc, ezongi moko. Ah, eza connexion. Nabatami mikolo, boluka milonga mosika te. Eza te na ntongo botondi elingi ebele wana. Non, c'est boya na contribution ya Lindende. Voilà, un grand merci, Golbert. Babi Lindende, Lindende, en tout cas, félicitations, Golbert. En tout cas, abonnez-vous massivement sur Film Bonafim News. Bon, la décité, le rachou bébé de la presse congolaise, on a déjà Jimmy Mambika, l'homme fort, Bakolo, Bakolembe. Maman Claudine Mouyaya, Tantine Claudine Mouyaya, on est ensemble. Donc, bah, tout, tout, Balingara bébé goût, en tout cas. Retrouvons-nous prochainement avec un nouveau numéro.